En tout cas, premièrement, merci na bato oyo nyonso baotala canal oyo de ya Mpululu. En tout cas, le nayokaki, namonaka lokola blague parce qu'il est trop jeune. Ntango nayoki nga oyo eza nango kaka batitre bapesaka, nandimaki yango mpena teke Shiko akokufa trop jeune comme ça. Epesaki mpasi makasi. Après quelques jours, namona mpe ke oyo esalami ke Pululu mpena akei. Donc naye kondima mpena nga donc Pululu mpena akufi ko moto asekisaka bato na ndenge azalaka, ndenge toyokili ye mpe na maladi te. Baoyo kutu bazali bamaladi, bango wana bazovivre. Oyo bazali bamaladi makasi, malgré nyonso ezalaka makambo ya Nzambe. Mais ya Pululu ekamisaki biso makasi, epesi mpena vide, epesi vide parce que c'est un jeune, abanda mpe mosala ne trop jeune. Donc il fallait vraiment akoma akola nde bapapa Kwedi, bamasumu de Brende, bapapa Sonzo. Omoni, donc okufela mpena mutu ndeti na bajeune âge comme ça là, vraiment ça fait mal quoi. Voilà, echoquaki vraiment presque tout le monde. Bandeko baza na poto oyo ekozonga yo olandi de ya Pui na live. En tout cas, bandeko nyonso, nayebi ke surtout biso bala poto, Berik Wena, Bakarine Wena, Patrik Wena, famille Wena mobimba, Balorette Masala, batutu, nayebi ke babiju nyota, nayebi ke bosepela na Pululu makasi mpo nyota macopine privé na nga. Nayebi ke yo moto opesa oyebisa nga Wena Pululu wana kini kuna Pululu akufi. Donc esalaki mpena mpasi makasi. Ngai na ovivre wana na kati ya Kini awa. En tout cas, Kinshasa eyelela Pululu. Nayebi mpe ke bana Kini, bana poto boyolela mpe Pululu parce que Pululu ye nde moto asalaka ye mosusu. Tofai na basalon na biso, tozotala, tosekaka na bacomédie na ye asalaka. En tout cas, atiaka biso à l'aise na ndenge ajouaka. Donc na miniti oyo, ngai naa na kati ya Kini, mais nayebi ke bino kuna mpe na kati ya poto, nayebi ke boyolela Pululu. On est vraiment ensemble. Bavalérie Njimbi ya nanga propre, Valérie Njimbi Mabenzaka, Belinda Mabenzaka, bino tu nayebi ke bolela, bolela. Ngai moko Ida Weneto na kati ya Bakini, ekutemeli ngai bakoto oyo na kati ya Matonge, etalaka Matonge. Donc voilà quoi. Yasmine, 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 ya deux fois te nayebisi yo. Donc voilà quoi, on est ensemble, on est du cœur avec toi. Tolela Pululu. Voilà, merci.